Abonnez-vous, subscribe. Bonjour bandeko, bonjour. Eza souki non. Biso bala bazo na classe hier. Bazo na classe lundi. Lundi siko na sumi mesh na okaron souki. Oza Priscilla, aza de faki na sumi na tangi souki. Priscilla, des souki. Oso okufuta be 30 livres na mwana bobiso a. Fo bakanga mwana souki be 30 livres nga kanga souki nga moko. Na kanga na batu pe na boya yango kanga batu na boko pasi. Yango yawa. Moni ba mesho ti ba benda déjà. Hello everyone. Moni ba mesho da ela da ti ba benda déjà donc yo kangi kaka. Ba benda déjà yo kangi déjà. Kangi no kapuna okata na ngo teza milai na okanga kaka. Voici la poni couleur oyo. Oyo hello everyone. My children back school is Monday. Priscilla Tuesday, Priscilla Esther Tuesday, Prince Monday. They go back to school and then I need to do my hair for my children. And then this one for Priscilla. That one for Esther. Esther like blue. I don't know if you like it. Esther lingi bleu. She like blue. I don't know if you like it. Let me show you after. Let me open that. Here. I'll show you when I finish do my hair. I'll show you. I take the cover off, you know, the plastic off. Look the color. It's beautiful. Mixed color. Look the blue color. Blue mixed with the black. And then this color too mixed with the black. If you can see. Bleu, esangani na noir. Couleur opé, oyo esangani pe na noir. Bomoni. Eza vraiment kitoko. Tana okanga bano mon oya Priscilla oya Esther. Bomona. Mususu fona kanga yana mususuki. Naza busy. And then they are old sister too. They want to see the hair again. Busy. Boy, so ibo kanga suite 4 baba fona kanga suite bana. So ibo kanga suite ya miki oyo ba singa 30 livres. Ba mikolo da tu bakunda bakunda mikolo ba singa combien? Ba singa ba 60 livres. Biso aba 60 livres kanga suki ya rasta na mwa mine. Siko dépasser combien? Ngala ndoka batu suki na tika okanga suki maboko passe. Misale bele musala ni maboko passe. Yona obanda suki on la savino suki awa. Pressure sit down please. Yo vanda. And then this piece here, I already put some oil. Nache oil na suki. Oil na ngai na sumba oil pa ya nache nyota. Azanga na ba oil ya suki si ito sila fona somba mais nache oil mo ya normal ya olive. Nache anga vana kanga suki. Oil ya normal tina sokola ke suki. Nache ba oil ya na suki na kanga bango na kangai. Do you bring comb? Yeah? Go back. Yeah. Priscilla, when we went to the shop, he wanted he said he wanted red and then mix black. Now he changed. Esther wanted blue. And then he told me now, I changed my mind, I want blue. Esther Esther, she don't want to swap. Always na alingi na couleur oyo. Siko etoyo na ndako awa akomi a changer mind na ifa azwa blue. Esther ko linga te a swap blue na. Esther, do you want swap blue, Priscilla? Priscilla, she said she changed her mind, you want blue. No, do you want swap? No. Esther don't want it. Esther will no swap. She don't want it. But I have this color.
That's But why. I chose. But this one's yours. Yeah, this one's mine, so is this one. I need two. But I just use this. Next time you get blue. Because you told me that the color. You told me the color. Sorry. It's all in now. I'm sorry. Oh, Tim, No, c'est la huile oil. Huile oil, no, c'est la ngo, bomondeza. Olive oil, za kitoko. No, c'est la ngo, pona ko. Na chena oil na c'est la kaya. Na chenyo te sila ki na oil, so no, c'est la oil. Na chena mitoa suki longo la pe, ba loto bien vraiment. Na saleli yango, yango pe na ocha la mèche pe, engalisa yango pe na kangi suki. Zara bien, pas oil, na chenyo te c'est la huile oil. Zara bien, vraiment, bien. I use this oil I put in the head, my daughter's head, and sometimes I put in my head too, and then I'll put some to the extension, and then before I started to do the hair. See, it's so nice oil. This nice oil. Another oil I'm using that is the natural Nyota oil. It's finished, but now I'm using olive. But sometimes when I don't have that, I'm using olive oil. It's so good. You can use that, guys. how dare you? I'm a good fighter. You see now, I use the oil for the mesh. Now, ocha oil, put esa la mesh kitoko. When you know ocha, na che oil na put esa la mesh kitoko. Na sema de paki bazwa, ba kanisa de paki. So suko evo kansuite, osumi na mesh, osuso futu mo futu she na suki bona isasa we. Ka $10 mwana mtuka nge suki, mais 30 livres. Mukolo age na yone ba teenager na ngana mikolo ba yala ngwa mikolo déjà wana. Puis mon normal. Pour avoir addict déjà oil buso. 18 ans déjà da coli déjà dit. D'abord c'est 60 livres le mois ndengwana. Et ça da cher c'est belé. Parce que mon moment est sale. Et sale kitoko parce qu'on a kangai. Bon, c'est naturel, on garde plus ensuite vous avez 4 ans. They have natural hair. Kukarabana suki eza passe mais patiente grave pour ceux qui te ba rouler là. B50 bongolo basusu chef d'azo fine na fina suki te o bato be balinga ya na kango suki pona fina suki te na kuma oboya kanga suki misala na boya mboya na kanga suki na linga kanga suki te po misala ebele na kuma boya kanga suki me bato ebele na bato be na bikolo bena donc du na bato ebele bikolo mama koya na kanga suki na ba bisoza na ba salon na bango ona ninga liboko na yo no kanga na boya misale ebele ko kanga suki passe bandeko look my hair no tika ba songe pe na cho ba songe no chon kerli no chon ma moto no chon kerli ezala na ma moto bomoni na sali boye na suka na tiki boye bomoni na suka ndo move na suka na tiki yango boye na chon ma moto bomoni ya kumona kata ezate na suka na chon ma moto na chon ma moto sali kerli quoi. I'll leave it like that, and then after the hand, I will put hot water to make that curly hair. Na komi musike tkega monde etikali kaka oyo de moi liboso so bomoni ya Mom, what? It's too hot. It's too hot. It's heating up. Kaya chomne pona mwana kuvanda makele akovana tebele te Is it hot? ache mwa mne Mama. It's really hot. mne Stop. tikali nango mingi te
dans ce qui est les gens des aboyés la kangi benzi boy et où mettre ça dans peu ba donc ba 3 états là aussi ça na les abo 4 l'état et où mais sous tete moi liboso This one's not hot. na oyo bo mona tangi ici la sikona ozonga bank It is. It's hot. Warm it with my hand. to yo que la ba suki na ndak ba mama oyo boyo kufuta 30 livres na biswa koyo ko so na 6 ape na okata ba oyo de na kati koyo ko sala mishi na ndako leto biso mbongo ebele boy ko na ndako isabi so na 6 na ozonga la bino. Good night. Suki yango engesila awo video so ndenge nini bo mona te je crois bien yango esili bo mona te atela atweza na butu na ta suki na butu ta na sili sio pose anyway mwana esili da suki yo esalinga kaka that's one head left esalinga kaka je crois na koloba esalinga lokola des heures du temps esalinga yi nde nakangi suki wume nango te toyekola osala basuki na ndako le toyebisaka mbongo ebele bandeko yango esili nango ya mwana boye baosalanga 30 livres na biso donc esili nango awa kala te esili sikoyo naokanga esta apres wana naokanga babikisisa na bango. When I finish Priscilla, I need to do Esther hair and then their sister too. You see, you can try do your hair at home. You don't need to pay if you can do the hair. You don't need to pay for your kids, you know. That's why it's good try to do your hair at home. Ce qui est silly, à moins de silly. Après, on sort en haut curly. But see that properly, please. No. Properly. Ce qui est silly. Silly, c'est que na kangaye na chaye maya moto. Bon, mon nom bien ce qui est silly bien. Tu na tima moto bon mon nom bien. Ce qui est silly. Ce qui est vraiment silly. Kitoko siko bomoni na sala mabo na kangia maboko bo pona ochama ya moto. You see, I did like this because I need to put hot water to be carefully. Na kangia boye na kangia boye kotuna tiki na kangi boye yano elinga na chama ya moto pesa la carefully. Mais na moto makasi yango ekosala ngo carefully bomoni nde na sala yango boye pona ochama ya moto isali yango carefully. Yango na salia ko awawa na sisi suka pesa kama show your hair na sisi mo ba suki yango après sisi go back the user mo suki na kangi pesa suki yango esili suki na esili wana azonga class suki wait suki esili au moins suki au foot biso au foot 30 livres
esili awa eza milai po soki nga na sombi oyo eza ti babenda deja soko longoli en couleur elongwe yango nakangi ka milai soki nasombaki ya okata na kati mbala moko mais oyo eza ti babenda deja. Ici my daughter hair is finished now. Esili ewume na demandana na bakisaki na bakisaki desert esali 4 heures du temps na bosana kesaki esali nga 4 heures du temps pona sala yango esili na couleur nango kitoko baozonga classe ya ozonga classe mardi eza lokola de 8 wa mobali ya ozonga le 7 esili bosepe na suki na esa ola sa suki na yo oyo esa comme show you esa na chepe na chema mot na che curly no come in finish the hair and you go this one esa sit down here because you to the top esta yango yo ya esta yango oyo kota ba bleu what ese kota ba bleu ubonde kota ekota ba bleu mais na tikion alingi za curly makasi yanga tikion ka boye umo ya tikion boye pour alingi za curly makasi esa wait don't moving please alingi yango za la curly makasi tikion boye no fongola yango sima alingi yango za la curly makasi yango yo suki déjà sili makelele eza yango minene ya ese sali donc je crois que sali ba 5 heures du tapo akata ki na tiki yango alia akata ki ya tiki yango alia sikoyo awa makele please oyo bana bazonga classe biso abana bazonga classe semaine prochaine oyo bazonga classe oyo saki esa kusaki esa kusumisaka sikate ava bakanga congé nasondaki saki ne bebaki nasondaki saki na ye tanasondaki saki ne oyo yo apeka une semaine makambo oyo ndenge ekole lisusu bakende kasi eza te ye azwi saki te ka saki ne oyo nasombaki yango ye aza nango esa saki ne this for esa back this one you can see esa back is nice back she love it. This is a bag. This one I bought that for Priscilla bag. It was how much? 15 pounds. How much was? It was 15 pounds. But on a reçu nango. Il a qui 15 livres. La biso. Là est a bag. To so many long time now. Before, une semaine avant la classe. Il a qui 15 livres na biso. 15 pounds. This was Prince. It was 14 pounds. I bought this bag in the Asda. Yeah, last time. This it was Asda, I think. Esta bag was no Asda. Them too. Makele na osa video ko. Esta put milik. Oyo zaba jump na bango ya class. Biso abala balata uniform na France balata uniform to balata blanda. Biso abala balata ba uniforme. Oyo za uniforme na bango. This prince jumper. Oh, c'est quoi ya prince? Oyo ya Priscilla. Oh, dans ce million combien? 10 livres. 10 livres, mes amis, balé na carte. Non, c'est la fois dans la cale, c'est ce que c'est bien. 10 livres, mes amis, balé na carte. Oh, pesa 10 livres. Oyo. Oyo, 8 livres. Oyo munene 8 livres oyo esta eza 8 livres lingane oyo necha Priscilla te pour ne oyo 8 livres mais oyo prince 10 livres te pour que ça 10 livres oyo ezali this one skirt 10 pounds esta skirt 10 pounds eza jupe esta eza 10 livres jumper 10 pounds 8 pounds 10 pounds 10 pounds. Oui, ça prince, pantalon prince, ils ont mis balé 14 livres. Ils ont mis balé. Na kati, non ça la fois na ya il faut na Samsung ya kala Priscilla na sombela qui est limité parce que azala na pantalon na eto somba qui ava akan congé moko na sala tena na skate neza sika azala ngo déjà mis ça toi ya azala ngo de moto zo ya te poser derrière ya sika ona sali tasela ka moko mbala pe mukie onesa sika na skate neza na jipi neza aliawa eza wana
Après awawa balata ba jump balata na 4 ba polo na bango azala ngo awawa o eza ya Esther polo na eza 11 ans 12 ans o eza polo ya Priscilla et na o ya 3 livres il y a Esther 3 livres 50 c'est moins cher oyo sapato ya Prince oyo sapato ya Esther ya Prince ya Esther tosombi yango na Tesco tosombi oyo ya sapato ya Esther na Tesco Prince pe tosombi yango na Tesco ya Priscilla tosombi na nini oyo na wapi na shop ni tosombi oyo Aldi Aldi babateka moins cher babateka oyo na Aldi combien silver 99 mais na Asda na Tesco 15 livres Aldi ya wana ya Esther mais Esther wala ka numéro 7 ayena sita kuna 7 ele munene Esther is wearing now 7 before it was 6 now 7 this is socks Esther tight is upstairs ata kolo eza likolo biloko ya classe kato sombaki yango oyo basko baarrête na school yango siko potite bakangi basuki na bango donc bazongi classe siko soki oyebi kokanga suki te boye etala dépense deja suki boye baosenga ngo 30 obesina na 60 livre mpona suki nano oyo 50 te mpona suki oyo baya na bango deja wana baza na kokanga bango suki mpenza oyo nini akangi bango kaka baya na bango 60 à 70 siko obebisa combien donc tema nakangaka bango suki c'est bien iya alingi ta suki milai donc sikoyo yango esi bandeko natiki nanga na partage na bino kaka suki aprésile yango ati babobo na ye awa baosepela nango awa suki milai boye agumba nango po mudala suki oyo mwana kata yango eza te po ezalaka eza mélange so omoni po suki eza naturel bomona suki ya naturel eza mélange suki eza mélange ekoti ba rouge na noir mais na suka ba rouge na suka okokata yango te oyo eza facilité so osombi ozwi meshe oyo okolinga obenda basonge te kwa obenda basonge te mpo eza deja ya bongo yango oyo suki esili olena futa mbongo na sala na suki nanga okomeka mpe na ndaku malembe boomeka okanga no suki omekimeki malembe nga bana suki ya naturel na so yati bango suki boye suko nakangi bango boye nde nakangi bango boye ekosala 2 mois donc merci beaucoup botayi bavideo topartage na bino rentrée scolaire bana biso bana misusu bazongaki baotozonga lendi oyo baekole misusu mais ekole oyo bango bakozonga le 7 donc merci nasepela abonnez-vous na chaîne Maman Lydie my children back school 7th yeah 7th yeah yeah Prince no Prince is 7th you 8 yeah they back school there yeah when they off yeah they back school that's why I did them the hair myself and then this all those uniform about that and then I try to show you and to share to everyone because some country the children wear uniform they wear just normal clothes but in England children wear uniform that's what I try to share with you guys. Thank you for your supporting. You can share this my children back to school Monday and then Tuesday. Thank you. Bazonga classe lundi na mardi. Merci beaucoup. Abonnez-vous. Children back to school. Children what? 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 Back to school. Merci beaucoup. Abonnez-vous la chaîne à Maman Lydie. Abonnez-vous bandeko. Nasepeli na bino abonnez-vous. Abonnez-vous. Dépasse. Bye.
Abonnez-vous, subscribe.